Ah! Masolo na kati ya Glive, na kati ya God's Love International Venture. Et c'est reparti, tobandi bongo film na biso. Et toujours na bandimbola. Lisolo moko na kati ya mboka. Ikena kitsa motema. Makambo esalami eseleki. Ndima yango. Omoni moto oyo akufi? Tata na yo. En tout cas, ndenge akufi boye esengeli ngomba monene azala sacrifier. Ya solo, Ikena. Tozotala ndenge nini tokoluka moyen yo somba ngombe monene. Mais batango nayebi ke eza pasi. Nalingi te yo comprendre biso mabe. Verite ya makambo eza boye. Toza na posa penza ya sacrifice ya ngomba monene. Ah, mais sikoyo ba, ba tata na ngai. Nayebi ke toza na posa ya ngomba monene. Mais c'est vrai, po tata na ngai azalaki moto monene. Mais ba tata bomoni, hein, boyeba bien. Naza kaka mwana moko nga moko. Est-ce que eza na moyen mosusu te okoki ko assister ngai ata na defa yango bongo sima na nazongisa soki makambo eleki? Tomeki na ndenge nionso. Toluki toluki totuni totuni. Mais tozwi na biso pe te. Alors esengeli oluka ngomba mobimba. Yanga na verite ya likambo. Ah, meka kaka. Voilà likambo ekweyi tata akufi. Oh famille elobi nini? Yo mwana mobali luka ngombe monene d'après tradition na bango. Wana bazolendisa la veuve. Balobi likambo oyo elekela bino te. Toluka kaka solution na ndenge bokoko. Ebongo ngombe nde solution? Lisolo ebandi. Ikena akufeli ye na mama bango wana baza kovanda bazovanda bayokaka kaka ba tradition ndenge ekomi koloba. Et c'est reparti. Et voici l'histoire. Saison ya liboso nde yango yo. Voilà tobandi bongo film moko. Awa ba ndeko na Afrique, moto moindo toujours lie na tradition oyo ba koko batika. Et likolo ya tradition oyo, ba misusu bakata bomoi na bango, bakufa likolo oyo ya makambo bango basalaka te. Tradition oyo bango basala te eya kaka nde koboma bango. Ebongo lelo est-ce que toza appele ya ko changer tradition te soki ebongisi makambo te? Ah. Et voilà tolanda na film na biso. Lisolo ya film na biso. Ah, balobi mbwa ya molimo. Mbwa oyo atonda nguya. Lisolo ebandi. Epai tozali mbala moko na kati ya mboka. Na mboka yango totala mwana moke, mwana mwasi akokima mbangu. Ah, likambo eh, mais bandeko film ebandi tozoyeba te mbala moko akimi soki ngambo. Ngambo ya nini eh? Azopota mbangu direction wapi? Nzela nini? Ego eh, yo, yo, yo ozokima boye ti wapi ko? Uju. Uju. Yes. Oui. Eza likambo ya mama na ndako, mama kokufa. Pardon, nazokende koluka lisungi. Eh, moto azobela azoluka lisungi abikisa moto, me ye mwana moke akoluka lisungi ya ndenge nini? Mpe nani akopesa ye mpe andimela ye? E na mboka tozali, toyebi bato oyo bayebi kobikisa na bokono. Bato babikisaka na bamaladi bazali. Mwana moke azolela. Ego aleli. Bakutani na tata oyo. Likambo nini? Eza mama na ndako, mama kokufa. Mbano. Eh, mbano. Let's go and see her. Toke, toke, toke natala ye. Heureusement bayebi moto moko ayebi makambo malamu. Alobi ye likambo ya maladi na matiti asi a maitrisa. Moto moko akoti likambo. Biso pe tolanda nini yango kaka oyo esali ke bana basi bazala motema likolo boye. Tango bakomi mbala moko ba ceremonie ebandi. Ah koko eh, ndeti akufa pene ya liwa. Eh, maladi yango ebanda wapi? Maladi yango elukamaki na likambo nini o? Maladi ya bato to ya, ma, ya molimo? Yo kende na kati zwela nga mwa mayi. Ye pe na lombango aweleli sante ya koko na ye. Ah, lisolo ya pasi. Ah, mwana na ngai, napesi yo merci na bolamu nyonso osali mpo na ngai. Tika banzambe ya bakoko na biso baya kobikisa yo mpe na batango na yo ya pasi. Tika bango batambusa banzela na yo. Oh, ego, tika ba faveur nyonso banzambe bakopesa yo elanda yo. Mbala moko ntango koko alamuki, abandi kopesa ba merci, abiki na liwa mpenza. Ah, koko nakende kotika ye. Ça va. Eh, Uju, merci na nyonso osali. Voilà pokwa ekoki, moto ya maladi abongi. Voilà bake kotika mopaya. Lisolo na mboka nde yango oyo. Mwana moke avandaka na koko. Sima ya maladi, likambo nini ekoya liboso? Ah, nayebi te napesa yo merci ndenge nini. Oyebi kosali malamu mpenza. Soki yo ozalaki te, oyebi ke ndenge nayeba te ndenge ngai na koko tolinga tosuka. Tika banzambe na biso bapambola yo. Ego koloba ebele boye te. Toza baninga ti. Moninga na nga mpenza makasi na mboka oyo. Yo zonga no na ndako. Tala koko na yo. Ok, kende malamu. Butu malamu. Ye mpe azongi. Mbwa aleki. Hey! Namoni mbwa, mbwa. Keba. Mbwa yango ya malamu, ya mabe na butu boye mbano. Balobi baposo eleki. Sima ya mwa tango, likambo nini oyo? Nayebi te soki mboka yango bambwa balekaka na butu boye lokola kaka bilima. Ah, bandeko tokozonga sima. Totiki bambwa. Sima ya butu wana, awa mwana mobali toyebi Ikena, mwana mboka oyo pe abandi pe lisolo na ye. Tomoni Ikena na mama na ye. Wana mama kota zamba buka mwa koni. Ah, mama. Voilà tomoni libota. Eh, si nasaleli yo mbala mama, yo lia na yo. Bafanda kaka boye na mama. Mama simba libumu, agangi. Agangi asimbi libumu. Eh, mama likambo nini? Alobi te. Eh, yango film oyo bandeko, bandako nyonso ezanga makama te. Eh, eh, tika tika pasi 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 eh. E, koloba boye te mama, likambo nini? Oh, yango bandako nyonso baza na mamaladi eza, eza kobeta mikolo oyo to ndenge nini? Eh, bandeko, Ebola seleka. Fièvre jaune mpe balongi yango. Eh, toloba maladi nini? Ekomi baluka solution ya mbangu mbangu. Awa mpe mama na bango abeli. Ça va, nazoya, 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 nazoya. Nsima na yango tolanda mama bandi konionga e kolela e siko tosala ndenge nini ko e, malembe malembe e libumu libumu pasi e libumu e Nzambe e o likambo nini oyo ebola pesi tobosana na biso toloba koboni nini lisusu oyo epidemi nini oyo ebandi sika na mboka e e voilà likambo na film oyo c'est comme si bandako nyonso bazolela moto ya maladi moto moko mpe abongi na makambo oyo azalaka na mboka ntango atali alobi nake na zamba naza koya ça va naza na eloko mo nazomona maladi oyo eza très sérieux bon yango nandimi ke eh, esengeli nakende kaka koluka eloko nasala mpo na ye mais avant nabanda batraitement nyonso esengeli yo pesa ngai nanu mbongo na ngai oyo ya traitement comme ça nakokoka kosangisa bamatiti bikilakila nyonso nakosala mpo mama na yo abika. Eh, nabondeli yo pardon. Eh, yo oza monganga toyebi. Sunga nga, sunga nga kasi. Eh, ça va dans quelques jours nakozwa mbongo nyonso napesa yo. Eh, nyonso okozwa. Tala, eza likambo oluka te opesa ofuta nga nsima. Yo banda kofuta lelo, mbala moko nabandi kotraite. Ok, ça va. Zela nga awa, eh. Nakima kasi. Bon, naluka mbongo kasi nazoya. Eh, mwana mobali atelengani. Ah, kozanga mpe mbongo na batango oyo. Moto akokufa pamba. Oh! Encore mpe baminganga lelo. Na baminganga mboka, na baminganga ya banzete na bamatiti, balobi mbongo nanu. Eh, mbano. Oh, Ike na poti mbangu azoluka nde lisungi. Alingi te mama kufa likolo ya maladi oyo. Ah, kaka mpo na banzete na makasa, matiti na misisa. Ba, pesa nanu mbongo. Ngai Ugbene. Ah, nafanda kaka nazelazela mpo na nini yango? Tia, ondire naza na bato bazozela nga te. Yango moto mpe kozanga patience. Alingi kozela molai te. Mbala moko apesi mokongo akei e mama e. Moto akosunga nani mpo mama traitement balobi mbongo. Ah eh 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 bandeko tozela kaka. Ekomi likambo miracle ya Nzambe esala. Azokima boye ikena ikena. Ah Ugo Ugo pardon na, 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 Ugoma tala mama aza maladi pardon soki moto azali adefisanga ata mbongo mama akokufa est ce que oyebi ke eh, moto akotraite na ndako ugbena aboyi kotraite alobi nafuta mbongo yango nake koluka ata mbongo nazwa aboyi kotraite ye likolo ya mbongo kobanga te nakofuta aa ah, ah, moto oyo mpe eh? na batraitement ya mboka kaka mbongo bango wana bakei mbangu bake mbangu parce que mama soki bolekisi ntango mpe akokufa mpo bamaladi ya lelo ekipa asu te bozala babola to bato ya mbongo okoma pardon nake kolanda nanu nganga nganga kisi nazolanda eh, batiki mama bake kolanda moto akotraite monganga mboka azala kaka moko Eh, bandeko lisolo ebandi mabe na moto azoluka abika eh, bamaladi oyo bandeko kaka na mboka oyo tomoni deja bato mibale babeli serieusement ah ogeme pardon mama na nga kokufa pardon yaka eh, mpo na olingi mama na nga kufa ko Ikena nga natunaki yo soki mwa mbongo ezali ofuta nga na banda ah ça va papa oyebi ngai malamu oyebi mpe papa na ngai kobanga na yo te yaka traite mama na ye nga nakofuta mbongo hein? Soki osali yango tokosepela. Bon ça va lokola olobi ke tata na yo soki azongi akofuta Tokei, nasimbi maloba na yo. Bango nyonso bazobanga. Mais Ugoma, lokola pe aza na bolingo ya mobali oyo, na tango akweleli likambo ye fe, ye pe fo azala asunga. Bake, ba traitement ebandi, mama pe abandi kolamuka. Abandi kozwa makasi. Eh, mama abandi abandi ko eh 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 mama eh bololo eh bololo mama ozoluka lobiko ozoluka libiki mama mela kaka na bololo na liwa okopona nini pona kaka bololo mama mama asilisa nyonso amela nyonso atika eloko te ah suka nango bazwaki quand même solution Ah mama ça va? Ako lala mpenza ntango molayi. Merci. Ugweme merci. Likambo te. Kobanga te. Ntango akolamuka na pongi, nsima akozala malamu. Hey! Ndenge kaka bolobi. Hey, kutu abandi olala. Hey, abandi olala. Kitya moto na ye malamu. Lisolo bandeko, awa maladi ya mama ezwi solution bandeko, toleka mpo tolingi liwa ya moto te. Nsima mama alali, nayebisi bino ntango akolamuka na pongi, bokomona akozala malamu. Voilà Ikena aye koseka enfin. Ekomi na butu, masolo nini ezali awa? Mama pe avandi. Ah, bana na ngai nayebi te naloba susu nini. Oyebi, namoni yango pasi nandima ke bato lokola bino boza na mokili oyo. Eh, mama, bato ya malamu lokola bango bazali o. Bandimi mwana mwasi asungaki mpe moto abiki. O tika bakoko na biso bakanisa yo. Eh, balobaka ndenge wana. Tika bango bapesa yo na esengo nyonso ozoluka na mokili oyo. Tika babatela yo mpo na ngai mpe mpo na mwana na ngai Ikena. Tika bapambola libala na yo na mwana na ngai mobali na bana ebele ebele bakotondisa baposa na yo. Eh, bongo ozobatama. Eh, yango mama ozoloba boye ndeti bakozala ebele. Tala, faut bazala ata ba, ba, ba 15, 15, 15. Eh, eh, pardon, olingi bakoko ebele boye mama. Bon, ça va, kobanga te. Ça va, bango bakoya, tokobota bana mpo na yo. Nasepeli. Honestly speaking, Honnêtement naloba, eh? I thank the gods who Nazopesa brought ba you Nzambe in merci place. parce que oyaki kointervenir na I ntango malamu. believe they did it for a Nandimi ke purpose. banzambe basalaki yango bongo na ntina. And that purpose Mpe is na ntina wana giving you to me ndenge bapesi yo epai na as a ngai sister I never had. lokola ndeko nanu ya mwasi nazwa te na mokili. I promise Na promettre yo nothing will come in between our friendship. eloko moko te ekoya na kati ya relation na biso. Not you. Nandimi ke nakosala yo mabe moko te. I promise. Na promettre yo. Merci, merci. Et voilà mokolo elekaki malamu mpe bato nyonso nsima baseki. I rejected Oui, princes bien. from different kingdoms because of you. Naboyaki naki princesse na ngai na bamboka ebele kaka likolo na yo. All that to make sure Nasali that nyonso our wana relationship mpo ke remains. relation ngai na yo ezala makasi. Oh, you Mpe can say wumela. in front of me Sikoyo na miso ya mama that I'm like a sister olobi ke you naza never lokola had. ndeko na yo ya mwasi nano ozwa te na mokili. Ugoma, Ugoma. Ugoma, please. Pardon, eh? All I was Bon. trying to Eloko na banda koloba say is that eh, I'm eza not kaka ke seeing those eh, things eh, you're seeing now. makambo yo ozomona ngai nazomona yango nanu te. I Eh? may start seeing them Bon, in the future. peut-être na avenir nakomona basentiment wana. Eh, yokanga ko eh, Ugoma, please. nzoka nde mwana mwasi esi akotaki na vision ya, ma, ya makambo ya bolingo. You see, Omoni, don't eh? misunderstand me. Tala kocomprendre nga mabe te. I just said I Eh? might see them in the future. Nalobi bien, nakozala na sentiment na na avenir na ngai. Thank you. Merci. Ah, Look at me. sikoyo tala ngai. Am I not beautiful? Est-ce que naza na kitoko te ya bomwasi? Just look at me. Tala nga malamu. Ikem, Ikena, please. pardon. I want you to start seeing them now. Na nalingi otalaka nga Look at malamu me and sikoyo. see them. Tala ngai, tala kitoko ya ebele naza nango oyo. Don't cry. Te kolela te. I just said I might see Eh? them in the future. Nalobi bien ke kala te, basentiment na ekoyela ngai. Lobi to après demain. You can see them. Ah bon, sikoyo ozomona yango te. I can see them. Ah, Ah, you can see them, right? Ikem, eh, bandeko, bolingo bato mosusu bamonaka yango pete, ezoya ya bolafa. Eye yango moko ya ofele, me mwana mobali yoka Had a baparti. nice today, okay? I wouldn't Bon, ça want va. you to go home crying. Nalingi te quand même namona yo ozonga ndako na bino kolela, kozanga esengo. Take you home. Bon, ça va, natika yo, hein? Then you can sleep. Comme ça, okei, olali, Okay. nga mpe nakende kopema. I'm happy now. So can we go now? Ok, ça va. Okende, eh? Tokei kasi. Ah! Bandeko, mwana mobali aza na ba raison nini apesa biso tondimela ye. Oh, me mwana mwasi aza mobimba. Alobi ngai ye yo mobimba. Zwa ngai, kende na ngai, sala oyo olingi. Nasi napesi yo motema. Mwana mobali ba frein. Soki likambo mwana mobali lobaka lero oyo. Oh, bongo oza mobali te? Voilà tomoni masolo ya Ugoma na Ikena. Toleki. Nasepeli tala mama azokata ndunda. Lobi nango mpe Ugoma ayeka bakoto oyo. Tutoma. Ah, mbote na yo mama. Mbote na yo mwana na ngai. You're welcome. Boyei malamu. Ugo Chanacha. Ugoma. Ah, kitoko ya How are your bomwasi. parents? Boni baparents na yo. They are fine. Baza malamu. Ne. Mama e, Where is Ikena? ebongo Ikena ke wapi? Te, ye wana. Ah, Ikem. Ikena, mon chouchou. Tutoma. Mbote na yo. Boni oza malamu? Dememba. Naza malamu. Ikem. Ikema. I came to help Naye you for kaka the money. kotoka mai mpo na mama. Where's the boy? Sikoyo banzungu eza wapi? It's at the back. Eza na nsima. Ah, bandeko na ndima basi ya mboka eh, bayebi kobongisa masolo ya mabala, bayebi kokipe babokilo. Nne. Eh, mama, Can you see? ozomona te? Such Tala girl. mwana mwasi ya boye auti na famille ya bato ya mbongo te, ndenge amikitisa She's liboso a na very yo. nice girl, no doubt. Ah oui, aza mwasi malamu, c'est vrai. Yokanisa malamu. Hmm? Hey. Voilà bango na bango babeti kati. Bon, ça va, nake na ngai na nzela eh, nake na ebale, nake kotoka mai. Ah, Okay, let's go. Ikem, toke na biso na mai. Let me go with her. Ça va, mama nalandi eh. Ah, bandeko masolo bolingo yango ndenge nini ba, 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 ba frère ebele boye. Mwana mobali azokale kaka, raison nini? Oh. Soki mwana mwasi aza kitoko te aloba. Oh, boni boye ko. Soki aza na posa ya mwasi ya ndenge nini aloba. Po na mama kutu sa ndimi ye. Landa lisolo. Nzela nzela mpe masolo ya bolingo ezangi te. Voilà mwana mwasi lokola sa apesi ya ye deja position, azala na choix mosusu te. What is it? Ah, Ugoma, nini yango susu? Ugo, you're such a nice Ugo, person. oyebi kozala mwasi malamu. I wish you were my sister. Oyebi ke na souhaitaki ozala kaka ndeko na ngai. Eh, yasuka kaka na kindeko. Ikena. Ikena. I am not your sister. Naza ndeko na mwasi te. But look at me. Tala nga malamu ko, eh, ata yo moko ba jolibilité yango ebele ebele boye. And Oyebi, you are a handsome oza un beau gars oyo mwasi moko te aboyaka kotala na mboka oyo. Tokozalaka eloko moko ti. Oh, don't worry. Oh, tala loba nano bien ko. Eh, loba te eyo pe. Ah, I'll fetch like eh, yango natuni kaka mwana mobali. Yango biloko ya nzoto eninganaka te. Poso ezalaki na ba place oyo bato mosusu ndeti banani oyo. Eh, na ndenge mwana mwasi azopanzana na masolo mbala moko, na misala. Me nazokama mwana mobali ndeti kaka aza na ba raison oyo ye moko ayebi. Me azozela kaka nini? Ah, bandeko tolanda. Parfois kozala na raison lobi lobi. Po d'ailleurs batalaka mwasi na elongi ya kitoko te. Okay. Don't waste time. Ça va, nake na nga na ebale, eh? Nake kotoka mai mama. Ça va, kolekisa ntango mingi te, naza kozela yo. Oyo ego, ego pe alobi nake na nga na ebale, nake kotoka mai, mama naza koya. Po bana mboka bayebi makambo oyo, batosaka penza misala ya ndako. Eh, yango bana mboka penza bozela, babiso penza bashwa, bana mboka kaka. Bangwana pe Ikena na Ugoma. Nzela nzela yoka lisolo na sourire ebele na mbebo. Eh, eh, malembe malembe zela. Ugoma. Nayebi. Eh, oza humble omikitisaka pe mingi. Mais quand même, na traité na ba niveau zali. Kokota na mai totoka. Pesa, pesa nga na tokela yo. Auta na famille riche. Ugoma aza moto akokelela te. Mais mpo na bolingo, akangami na moto azanga. Alobi bolingo na nga nde yo. Mais mwana mobali azoyeba kaka te. Sikoyo, abandi kotoka mai, abandi kotala pe. Regarde. Bwaka misu boye mwana moke aye kotoka mai. Ego akoti atoka mai na ye, mwana mobali akoyi mikalikali. Nzoka nde mayanga. Deuxième regard. Atikali. Oh, bazotala na sima te, na sima bazotala. Ikena! Bwa! Asopani. Eh, eh, bandeko nzoka nde mwana moke aningisi moto. Ndenge nini bandeko? Mwana moke ake kokanga regard ya mobali. Oh nini ko? Ikena. Eh? I was lost in thought. Te, nazalaki perdu na mémoire, eh? Sorry. Eh, limbisa, limbisa. Perdu na mémoire. Ah, tazo longola esiko mbala moko toka mai tokei. Zala nazotoka, nazotoka. E bandeko masolo ya sika ebandi. Ikena. Oyebi ke mama na ngai alobaki mokolo ngai nakobala mokolo yango nga na mobali na nga tokolata kitoko biso ndenge tokongenga mokolo wana honneur na kongenga ekozala ya biso tala mobali kuna makanisi na miso ezotala ye te oyebi ke papa na nga mpe apromete ye ngai akolukela nga punda tokomata likolo ya punda punda ya, ya pembe tozotambola nga na mobali na nga eh, ikem ikem ikena i, i. Nini yango nzoka mobali aza wana te oh, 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 ikena ikena koloba na nga te ke non makanisi na nga ezoloba makambo ya solo te kokanisa bongo te te kokanisa ebele te Ikena. Ikena. What? Nini ko? Ikena. Ikena. Wuta tomonaki mwana mwasi wana kaka kuna na mai. Mbala moko comportement no changer. Liboso na nga ozosala makambo mosusu. Qu'est-ce qui se passe? Nayebi te nini yango ozoloba wana. Ah ah. Ikem. Ikena. Oui. What? Nini? Ah, nazoloba yo mpo ozokende na yo. Sikoyo yoka nga nayebisa yo. Soki oza na eloko ya malamu ya koloba te sikoyo, eh, nalongwe na esika oyo sikoyo. Ikena. Okosala yango te. Ikena. Eh, nazoloba na yo. Ah, comment ça? Oza ko accuser nga na makambo nayebi te. Comment ça? Sikoyo yoka ngai. Nalobi koloba eloko te. Ikena. Eh, yango makambo ebandi wapi yo? Mwana mwasi a comprendre te. Ah, yango nde nazoloba azokipe te ake na ye pe. Ah, nayebaka te soki mwasi nde abandi kolinga soki bolingo wana ezalaka pe po aza na foti te ye azosalela motema na ye uko alobi ke mobali kaka yo ebongo mabe na ye eza wapi mabe ya mwana mwasi oyo pe namoni na ngai te nabangi mbwa mbwa ya zamba te me mbwa ya molimo keba na bambwa ya banzambe banzambe nzoka nde bazalaka na bamessage batindelaka bato mbwa aleki Eh, nini yango susu? Uju? Oui. Eh, tolongwa awa. Eh, mais non tosisi te. Tokende tolongwa awa. Nazo sentir mabe na kati esika oyo. Ozo sentir nini? Eh, a sentir kaka presence ya eloko ya mabe. Biso tomoni mbwa. Nayebi te mbwa ya banzambe soki azalaka ndenge nini eh? Ha! Po mbwa oyo na mboka azalaka te. Mbwa oyo na mboka oyo bayebi ye te. Mbano! Eh, azoyela nani? Azoluka mutu? Eh, aswaka? Te, mbwa molimo aswaka te. Eh, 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 eh. Voilà, mosala bakati, mwa koni bamemi na moto. Bango wana bazongi ndako. Uju. Eh, nazo continuer kaka koloba. Nazo sentir eloko moko. Kasi nazoyeba te eloko yango ya ndenge nini. Nzoka mwana mobali pe akweki mikalikali na kotalaka mwana moke. Atelemi bakote wana amoni ye lisusu. Regard. Oyo ekomi troisième regard. Nalobi tika na yo. Nzoka moto moko kuna azokufa bien bien, azokufa ya kotelema. Ah, ah na comprendre Ikena soki azoboya Ugoma, nzoka nde bakote oyo masolo ya sika nde moto ezoboma ye. Eh, bandeko, na mboka bakangela likambo ya ba mineur te. Po mwana moke aza nanu mineur. Ego azo sala ke mwana mobali akoma na ba trouble. Sava nalobi kobanga na yo te eh, esala yo mabe te eh. Kokanisa mingi te. Bakabwani. Ye pe na ndako na ye akeyi. Ye pe kuna ke na ndako na bango. Mwana mobali na sima aza wana. Suspense. Imbwa! Mbwa ya ba nzambe yeyo. Chien mechant atelemi. Eh, agangaka te. Aswaka te. Nzoka na nsima mpe Ikena azalaki wana. Dispari. Mwana mwasi akoki te. Ndenge nini bambwa babimelaka nga boye? Akwei mikalikali. Na maboko ya nani? Ya Ikena. Quelle bonne chance. Mwana mobali mpo alukaka occasion mpo masolo kaka nde ezangaka. Abandi nanu koyamba ye ntango alingaki ntango akweyaki. Napesi yo merci lokola osungi mwana na nga moko kaka oyo. Yango raison naza nango ya kovivre lelo eza kaka mwana oyo. Ah, mama e. Sama namema koni na nsima. Sikoyo mwana mobali likambo nini okomi gentil ebele boye na famille ya bato? Ah, akomi kotombola na bakoni. Lobi aya kotokela bino mai. Lobi kuna alambeli bino mpe biloko. Ah, mwana moke akwei mpo bambwa oyo bazobimela ye azoyeba te wapi akobanda koexplike. Ah, ego olamuki? Eh? Omibatela malamu eh? Ça va, nakoya kotala yo nsima eh? Kobanga te eh? Yoka ba regard. Eh, mwana mobali keba na ville biso tokangelaka yango. Keba na ba 20 ans de prison. Keba likambo ya boye na mineur. Po awa balimbisaka te. Eh? Nayebi te na mboka lokola mobeko yango ezalaka nango te ba renier kaka. Po kuna ata mineur oye na masanga opesi obali okei. Oh ego mwana moke. Ah. Oh nazo sentir mpo na yo na motema eza nde solo. Mpe esengeli na faire comprendre oke nalela yo fort. Oyebi soki oza te nakokoka te. Soki oza te nakomona nini? Ah! Mwana moke na bangenge. Naza na choix kaka moko. Oyebi? Ah Nzambe. Eh, mwana mobali keba okoya kosimba kisi likolo ya mineur. Ikena, nani wana? Ugoma. Suspense. Mais oza na esengo ebele boye. Yes. Oui. Ah. Esengo yango kasi euti wapi? Natuna nanu. What is the secret? Sikoyo secret ya esengo yango nini? What do you mean by that? Eh, sikoyo olingi oloba nini wana? Iken. Ikena. I am supposed to be the only one to make Esengelaki you feel nazala moto oyo akopesa yo nde esengo nyonso. You dropped my hand. Ah, olongoli nga loboko vraiment? Makambo ebongwami ye bandeko kote oyo boni boye kaka. Ndenge nini makambo ezolemba kaka boye? Ah, mwana mwasi posa bolingo kasi The last mobali time yango we were nde together, mbala suka tozalaki nga you na yo. left so sad. Oyebi ke obimaki okendaki na mawa. So I'm wondering, Sikoyo nga naza komituna. what could be making you feel Sikoyo this happy? eloko nini kasi epesi yo esengo I makasi know boye? you don't expect me to have Ah, answers ça to va. those questions. Olingi sikoyo nga na répondre na ba question wana? How would you? Sikoyo olingi nini? How would you have an answer to it? Sikoyo okozanga réponse ndenge nini na ba question na nga? Ikem, You and I have come a yo na long ngai way. touti nzela molayi vraiment. Why are you hurting me? Sikoyo mpo nini ozosala nga pasi boye? Why, do you know Mais the mais mais pains I'm est-ce que going oyebi through? bapasi nyonso nazomona sikoyo na kati na ngai? Okay. Ikena, You know I can't oyebi live bien without you. Can't you nakoka just kovivre te sans understand? yo, comprendre ngai. The truth of the matter Oyebi is verite ya that makambo eza boye. I've not done anything to Nasali na you. ngai yo mpe eloko ya mabe te. eh. Why are you making Mais trouble sikoyo when mpo you're not nini supposed to? ozoluka makambo esika eza te? You are the one Yo nde moto cooking up stories, making ozokende up kosala things. makambo na yo, koluka na We ndenge are na close yo. friends and I know. Toza baninga malamu, So why nayebi. make troubles when you're not Sikoyo supposed to? makambo eza te, yo olingi makambo ya ndenge nini? Ikena, Ikena, search your heart. tala motema na yo malamu. Search your Tala bien na motema na yo. Oh, posa bolingo kasi. Eh, azokwea bisika bolingo ezo répondre te. Oh, quel malheur. Mwana mwasi lelo azoloba boye, ntango olobi akokende na esika mosusu, mwana mobali obandi su koloba oh, oh, kutu ba faux petit yeyo azokufela yo azoya pa na bino azokolela yo azopanzana ozokipe te tolanda Eh mama oyebi mambo esami lelo na ebale eh, okokamwa abandi kobeta lisolo koko azoyoka alobi ntango nakei nakuti mibale ikena na ugoma nakoti na mai na nzungu na ngai nabandi kotoka mbala moko natala mwana mobali akwei mikalikali na mai wo Ekomi lisolo mwana moke akomi kobeta. Nzoka nde ayebi te ke kuna moto aza, aza mal à l'aise. Mwana na ngai, yaka kovanda awa. Mwana na ngai, Ikenna azali mobali moko deja akoli, aza responsable. Kasi yo esengeli ozala très prudent na mibali. Yo oza nano mwana moke mpo ovanda na mibali. Zela ti okokola. Eh? Est-ce que nalobi mabe? Naza clair, n'est-ce pas? Zala mosika ya mibali. Oh, nazoloba na nga malamu. Zala mosika ya mibali. Eh, mwana moke keba. Soko obandi yango na batango oyo, obebi libela. Mwana mobali pe akeba po likambo oyo soki kaka boye tokolanda na mobeko ya ba mineur. Nzoka nde ye kuna azo craquer mwana mwasi. Ba ndoto azomona kaka ye. Nzoka nde bolingo epeli na motema. Hey, bapekisaka moto alinga akende bandeko. Ha, oyo sake boye. Mbano. Tala makambo oyo nyonso ekomi kozongela ye. Mwana mwasi abetaki lisolo na koko na ye, mwana mobali mpe bakote oyo azokanisa kaka bevenema ngo. Ikena. Ikena. What is it? Oyo elingi oloba nini? Elingi oloba nini? Eh, voilà makambo oyo nyonso se eleki kasi esali sentiment na mwana mobali azomona yango vrai Sikoyo toloba ke nini etikali? Mwana mobali azela mwana moke akola? Mpo na minute oyo soki abimeli ye kaka nga ha! Bandeko tokotangele ba age ya mwana soki akolata pau te mpo akobima ndoki. Eh, me na makambo na bamboka esalamaka eh? Na mboka bayebi ba age ya ba mineur te. Kuna yaka na masanga. Bampaka bavanda, balia bamela. Abu! Ah! Oyebi ke sentiment mpenza mbala oyo namoni biloko ya kati ekomosala Ikena asentir moto aningisi ye biloko ya kati. Hey! Oyebi kalala asusu te, bandoto akotelema, bandoto ya miso akofongwama. Mbano! Na ntango wana mpe mama abimi na butu makasi aye kotala Ikena. Ah mama, sikoyo ozosala nini libanda na balere oyo? Ah mama, eloko te, juste nazozwa kaka mopepe na ngai. Oh, si tokomi lere mosika, pardon, kozwa malili makasi te. Yaka, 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 toke na kati. Mama, nayoki yo, ça va. Mama tika, soki otuni biso tokobetelo masolo. Ezokufe kaka na motema. Ah, me mokolo akobimisa ngo. Ha. Totala banani bakondima. Mpo nayebi ke mama ya mwana mwasi sapesi ye toli. Keba na mibali. Ugoma mawa na ye. Mokolo yango azalaki azokanisa boni boni mwana moke akende koyiba ngai motema mobali. Tia! Makambo oyo bandeko ezozonga pe pamba pamba. Tozobanga lobi lobi ekoma makambo ya solo. Nzoka Ikena makanisi, motema, ba sentiment eke epai ya ego. Ikena. Ikena. What is it? Eh, oyo likambo nini? Sima na yango. Akomi komona ye nkele. You dropped my hand. Olongoli nga loboko vraiment. Hey, The last time we were oyebi together, mbala suka ntango tozalaki na yo, you left so sad. yo tikaki ngai okendaki na mawa. So I'm wondering, Sikoyo naza komituna, what could be making you sikoyo feel eloko this nini happy? yango epesi yo esengo makasi boye? And I know Ah, you bandeko, don't makambo expect me osi to have tomonaki answers to those questions. mwana mwasi How would asuki mayele nyonso asali How would you have an asali answer to oyo it? ayebi na bomwasi na ye, kasi ike na makanisi na miso eke na ngambo. You and I have come a long Ah, vraiment ngai nao touti nzela molai. Why are you Sikoyo, hurting me? sikoyo ozosala nga mpasi boye mpo na nini? Why, do you know the pains I'm going Oyebi through? mpasi oyo eza na kati na ngai. Ike, Ikena, you know I can't live without you. Can't oyebi you ke just sans yo nakoki jamais kovivre. Ah, bandeko, naza na place na ye mpo babiso bamoure toyebi makambo ndenge esalaka. Soki deja motema esemoni mobali, bandeko, bapekisaka susu te, me zanga mpe mobali yango eza pasi oyo eleki ya lifelo. Mama na ye mpe abandi kotala. Ugom, Ugom, why are you crying? Oh, vraiment ozolela boye mpo na nini? I'm not crying. Mama, nazolela te. Ah, You're crying, my ozolela child. ko mwana ngai. I can see sadness in Nazomona your eyes, mawa nyonso elati in yo na your elongi. face, Eh, all over mwana your body, and na you're nzoto telling me you are mobimba not mpe crying. ozoloba mpe ozolela te. Talk to your mother. Lobela mama na yo ko. Ugo. I'm okay. Mama, mama, My ça va. family No. are Mama. with me. Ugo. Mama, eloko eza te, mama. I am your mother. Ugo, naza mama na yo. Speak. Lobela ngai. Talk to me. Hey. If you don't talk to Soki me, olobi who na ngai else te, will you talk okoloba to? na nani yo? Eh, mama, tika makambo oyo ha, ezalaka na kisi ya monganga te. Mama, soki bapesi yo motema na yo kokoka te. Mama, tika. My child, Ah, baye bameka to your mother. tuna sango babetela yo. Loba, naza mama na yo, Is there anything you're Eske eza hiding na from your likambo own mother? ozobomba te, obombeli nga mama na yo? Vraiment, lobela ngai. It's Ikenna. Eza Ikena te, mama. Ikenna. Ikena. What did you Ikena asali nini? He had been Eh, avoiding abandaki me. koevite nga kuta, azolinga ngai te, azolinga komona nga susu te, mama. My child. Ah, ah, mwana na ngai. Is that why you're Yango wana crying? vraiment ozolelalela boye? Hey. Okay. Likambo te. Let me tell you. Tika nalobela yo. In this life, Oyebi na vie ya bato, eh? things go up. Makambo emataka, makambo ekitaka. And this world Yeba is not na built mokili oyo ezalaka It's kaka not ndenge moko te. everything you want. Eza te ke eloko nyonso yo oluki nde okozwa. Eh, eh, mwana, yoka ngai. Hold on. Malembe. If you are Soki important to Ikenna, oza he will importante definitely epai ya come back to you. Ikena, akoya suka nango Okay. koluka yo. Ikenna is mine. Ikena aza ya ngai. No. Nayebi. We are not dragging you. Tala, I know tozowelana you'll te. come back. Nayebi ka kozongela yo. Okay? Eh? Come back for me. Azongela ngai ko. Oh, pangusama ya miso. Stop crying. Kolela te, Ikenna eh? is mine. Ikena aza ya ngai, nayebi, mama. Eh, mama, bozalaka mpe bajeune fille, boyebi mamba ndenge ezalaka ti. Talaka babolingo ya liboso na ndenge esalaka na motema, alors ke mwana moke mpe aza na posa makambo te, me bazokotiseka na nko. E Ikena, zela, kozela nanu te. Ego. E, Ego, ah. What is it? Nini yango boye ko? Ego, please listen Ego, to me. Ego, pardon, yoka I don't ngai. want to hear. Naza posa oyoka yo te. Ego, at least Ego, just hear pardon, me out, please. yokanga nanu, pardon. Inye told me that she Tala, mama alobaki naza mosika I ya want to mibali. hurry on. Nake, pardon, naza banzela And na that ngai. is why I can't Hey, let you go. yango na sikoyo That's nakoti why I ko mpe can't let te. you be. Yokanga nanu comment. See, Ego, Tala, I Ego, need a naza responsible na girl posa like you. ya mwasi moko I responsable need a lokola yo. responsible girl like you to come Naza na help me posa take ya care of my mother. eh, mwasi lokola yo Just mpo as you're abatela taking mama care na of yours, ngai. please. Eh, tala kaka. But you are engaged. Yo oza deja Ugoma. na bolingo na Ugoma. Ugoma is my very Ah, good Ugoma friend. azalaka kaka moninga na ngai. And the truth of the Mpe matter is verité that we likambo were eza never ke engaged. biso na ye bolingo eza te. Please, I want you to Yoka, be my pardon, friend. nalingi ozala moninga na I nga want you kasi to be more than a friend to zala me. plus qu'un ami. I know you are still tender Nayebi ke oza nanu mwana moke. I mean no harm. Eh, nakosala mabe te, nalobi bien. Eh, pardon, nakende. Eh, mibali bafukamelaka basi ntina moi na ka moi. Eh, ego. Ego, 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 ego. Yebela, yebela, yebela. Ah, ego likambo nini? Oh, likambo nini na moto oyo? Onasili na ngai eloko te. Oyebi tika azala na mwasi na ye? Eh. Please don't listen to Pardon, him. koyokela ye kutu No, te. you're my friend. Oza moninga na ngai. And we are too tender for Tala, this. toza nanu bana mike mpo na makambo oyo. Let's go. Ça va, toke na biso. Eh, boza bana mike mpo na makambo oyo. Mokili ya lelo se bebati. Kutu kokamwa oyo ozomona mwana nzoka sakola. Kutu biso tokamwaka, bato bayebaka mingi bato ba age oyo. À suivre prochainement, film na biso tozo kolanda. Balobi mbwa ya banzambe, deuxième partie. À suivre prochainement. Whatever it may be, all I know, true love will overcome. Ebedebe kwula, ife onye metara ya bụlụ.